olukangia bapio bien. Bon, nzembo na otya eza na Kiswahili, eza mpo na biso bato Nzambe alokota biso na nzela. Biso bato toyekola français kimokolo, toyekola yango kaka, toyebaka kaka français ya bonjour. Eh, lelo tokoma mpe soki na bino abwaka a na okena 45 minutes sans faute na français, c'est grâce à Jésus. On n'a pas honte de lui témoigner parce que la Bible déclare: ils ont vécu en cause de leçons de l'agneau et de la parole de leur témoignage. Donc, na témoignage na biso, on a vaincu à cause de ça. Quand le Seigneur fait de grandes choses, on est là pour lui témoigner, pour l'acclamer, pour louer, adorer. Et ben voilà. Ce qu'on nzembo na Kiswahili elobi boye: soki yo oyaki na vie na nga te, ere na ngai nazalaka na bastade de Martyr na obunda. Biso nde bato tozalaka, soki équipe moko epoli, tobimisaka bitumba, bato ya mobulu. Frère Oscar oloba bongo abi me na mawa mpe ngolu na par ta grâce, lelo nakóma mpe mosali monene, lelo nayebana na communauté na nga. Oyo siko frère aobeta histoire na ye, abi biso bato olokotaka na bawenze, biso nde toyei kosengo merci. Torapelaka Nzambe: Seigneur, soki olokotaka nga te na lasamba, ero na ngai nazala mama na bana 4, bapapa 4, ero na ngai nazalaka na Kasavubu wana, na olekaleka, nakataka bato milangi, kobotola bato basac. Heureusement, malgré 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 tout ce que je fais, malgré masumu na nga, mais tu étais toujours là. Olobi yo na comportement na mabe na kaka epanza makita yo na ofulo peti oyeba na monde entier. Nzembo na Kiswahili na Lingala elingi oloba boye: tozoyebisa Seigneur, biso nde bato lokota na Lubumbashi. Seigneur, nga nde mwana soda oyo nabotama na Kankokolo. Nga oui, lelo nayeba na monde entier. Nga nabotama na hôpital privé te, s'il vous plaît, na souligne na bic rouge, nabotama na hôpital ya basoda. Boyebi hôpital oyo bafutaka te wana? Donc so ozaka mwasi soda, eh, mata na mbetu, ale mata, panza makolo, bota. Bayebi deyeke bosalelo nde papier duplicateur bakomi, hein? Na salaire ya mobali na ye, mwasi asoda boye afutaki. Biso nde bana oyo tobandaka kovoyage na feuille de route. Boyebi feuille de route eyaka billet te. So oza mwana soda, feuille de route, hein? Papa ya bino akomi asigne. Donc bana soda bokenda feuille de route, ovanda na business te. Mais biso bato tobotama bana soda, tokenda bangola na business. Biso nde bato tokenda Dubai na business. Ngam nakota Allemagne na business. Yango naye koyebisa Nzambe: tu es bon pour moi. Na kititre na ngai ya mwana soda, na kititre na ngai ya obotama na camp, mais na mati business. Oh Jésus! Po biso bana basoda tokómaa na business te. Biso osomba billet te, biso tokenda nde na feuille de route. Makambo efo botuna ngo bana basi ya basoda na bana basoda: feuille de route, ça veut dire quoi? Feuille de route yango visa, yango billet, yango. Donc yo kutu ko business bo anabosanaka na vie, mais nayaka mwana soda, business. C'est grâce à Jésus, c'est grâce à Jésus. Ah, biso nde bato tobotama na bacamp, na hôpital ya camp ya basoda. Tobotama na privé te. Oui, bato babotama na privé bakufi. Biso nde bato tobotama na camp, on est en vie, on respire, c'est grâce à lui. Yango na nzembo toyei korappeler Nzambe. Ngai na korappeler na banzambe, ngai nabotamaka na Lubumbashi na camp Lido. Eh, ngai nde lelo nakoma Karine Mokonzi, nayeba na monde entier. Ngai nde naye koyebi biso merci na reconnaissante parce que c'est grâce à toi. Mpo bato na bafrançais batangi ina ifasiki, baokovanda na kiti oyo te, baokoka ngwendo te. Soki bavandi, baobouge, baokoya. Mais biso banda tovanda mito à train et on est reconnaissante. C'est pas parce que je mets mon tchoko, ça marche, non. C'est parce que na liste yango okomaka bongo na vie na nga, ngaka ngwende yo komanga vie na nka la Chine eza wana nasengaka nga ma, eh, Seigneur ezizi, naye korappeler ke peut-être obosana mpona fond de teint nabwaki ya mpona kabelo na tie na motu. Mais je te rappelle, nga nde, nga nde mwana wana ndo na lingwala. Nga, nga nde Seigneur ezezi fi akola na la samba. Ngai oyo lo nakoma obwaka maboyi ngai ye, ngai nakoma oswana papa na bakofi ya mboka ya biso, nakoma e nyonso kobebanaka na bawera. Ngai vie na ngai ekomaka bongo. O Karine abebani na we. Nga nde Nakomaka kobebana na bawera, nakomaka na Kofi. Karine aswanisaki mama Tshala Mwana. Ngai nde nakoka so oswanisa bato ya age na ngai te. Bana soda lokola ngai, ngam naleka bango. C'est moi mpo Nzambe abosanaka na ye biso. Mpo na modele navandiseli perika Olga Kabelo, robe ekebwe babike. Nzambe akobosana nga, Nzambe ayo abosana nga. Komi o Karine Mobutu te, Seigneur. Nga mwana Mobutu te. Président Mobutu asi akufa. Nga nde mwana ya colonel Mokonzi oyo bami oyo nabotama. Voilà, mama biso anda ovanda na Kenya, komi na Kenya, na Lubumbashi. Komi na Kenya, pembeni ya stade ya Lubumbashi wana, kote batrésor Mputu babetaka. Parce que nakomi na Kenya, voilà, bandoki osomba pondu na Kipushi. Bon, Nzambe, okomi peti yango yeyo. Mama soka na zemi, okosomba bapondu na Kipushi, baokende na camion pene, basala accident, bakata na morceau morceau, babima lokola baviande hachée. Mobateli eti lelo biso oyo toyosenga merci, on est reconnaissant, c'est grâce à toi, Jésus. Nga nde petit oyo mama biso akimanga na nga, memanga na Kolwezi. Ozoyeba te nza Nzambe yo mpo obosanaka petit no mo boya makolo x boye, nakoma star na makolo x. Ozoyeba te, mama biso akima na nga, tokenda Kolwezi boye, nasala 2 ans na Kolwezi. Papa biso ayi olanda yango. Ozoyeba ngai te lisusu. Nzambe mpe abosanaka. Nzambe, excès de kofula, oyeba te. Ok, loko obosani ke tokende na mokuse. Seigneur Jésus, ok, ngam nakolo na la samba, ndenge naza shege, ngam ndenge naza vagabond na Lingwala. Olongolanga Lingwala, omemanga Poto sans visa. Ngati nakota mikili sans visa. Ngati oui, ngam nabokama na appartement, appartement deux chambres ta cuisine. Nzambe, ngam nanga na réchaud plat, cuisine na nga nga kasi ti. Oh te, bato ya série na nga nyonso natika bango, naleka baniveau. Nga oui, nasalela telefone na 2005, 2225. Oke, yango na ofilmele te, prêtre. Ngai nakenda world na ye. Sikoyo koyebisa yo merci, naoloba nongo na Kiswahili oyo naosolo nosiko na monoko ya bamama ya biso, mpo naomona Nzambe nzo ozobosa nga. Nga naka mpi petit ya Wera, naleka Wera na succès. Nga oh oui, na la samba na ndo abenge prise na bandiai. Oh ngai oui, basirango nakoma mwasi ya misien nde nani oyo mwana oti obimisa bato mibale komoni nani. Ah, nabosani. Ngai naboyaboya bango. Nzambe, ngai, ngai, ah, Nzambe mpe boyeba nga. Bon, c'est normal, eh? Biso mpe bato basikisa makasi. Nzambe akoma kobosana bosana biso. Nzambe aoyeba ngai esu te, mais ngai na adore na nga Nzambe lokola ye aoyeba nde ngai esu te. Bluetooth boni kokangama makasi bo wana, esprit mabe. Ta ba bluetooth mosusu, même pas na une semaine. Papa, yo ndolakaki biloko na yo isango, nazobondela yo. Donc soki Nzambe alaka yo eloko, rappeler ye, bondela ye. Deux fois aussi le Seigneur nous oublie, parce que bagabriel na bamoïse kolekaleka liboso ya Nzambe na barobe ya pembe. De fois Dieu nous oublie. Biso bato asi, il faut moi rappel, il faut kosupplier. Papa, yo ndolakaki biloko na yo, kokokisa ngo, nazopondela yo, Yawe. Biso malgré toka na mokili, tozalaka ya mokili te. Nous là, on dépend de Christ. Soka Nzambe atunanga, Karine apesaka otala babone na Facebook, tala non banzambe. Ah, naaka égoïste te, Nzambe. Malgré mes abonnés, malgré mes bêtises, malgré mes délires, mais je t'adorais aussi. Oh, babibundeli ti ena bando osamba kuna. Malgré tout ça, malgré succès, malgré na ndo okende, mais na ndo ata toujours rétroviseur, je disais que moi je dépends de lui, de Jésus-Christ de Nazareth. Donc, deux fois, malgré nos délires, malgré nos bêtises, hein, il y a un moment, il y a un temps pour tout. Aujourd'hui, là, moi, j'adore. J'adore mon Seigneur. Facebook, Facebook, na nga. Live, live, na nga. On s'appelle l'adoration, tu. Ok, là, ok? Ba connard, na ba connasse. On s'appelle l'adoration, allez, va dormir. Mets tes fesses au lit. Ok? Ah. Bon, fait, yanga. So olingi yo mpe fungola ya yo, osala eloko olingi, parce que chez moi ici maintenant là, j'adore le Seigneur. Hey, ya tour à Christ. Ah, connasse. Oui. Ah oui, kuna bokoma nini? Namoni bato mosusu, oyembela Nzambe apo koya. Yaya, mpo bayebisi yo nini? Na mama nyonso nasala, nga nde nakoki adore Nzambe te. Connasse. Bokoti kodistraire ngai. Facebook, Facebook na ngai. Boyaka koluka nini? Boyaka koluka nini? Yi? Qu'est-ce que vous cherchez là? Boyaka koluka ngia? Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.